Fimbu na fimbu. Fimbu. Fimbu na fimbu. Fimbu. Bayoki ngondo. Ngondo. Yoki ngondo. Ngondo. Bina ngondo. Ngondo. Rezo. Rezo. Ngondo. Ngondo. Bina ngondo. Ngondo. Oui, allo. Eza nani? Cocombre. Oh, oza wapi? Mais 2 jours nazobenga numéro ozoleka te. Na la police. Ah, nini so kuna? Ça va, nazoya wana. Dans 30 minutes naoya, kobouge te Cocombre. Ok, nazoya mpe na commandant no chimie ya Légion Pire, nazoya ne wana. Koko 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 koko. Koko. Oui, papa, bonjour. Ouais, mbote mama. Ah, mama, bonne santé. Mais facture yangi déjà, facture ya WC na ya mai. Ah, ok. Eh, kuna dia bango déclarer dans les tondi. Il faut babenga mutu ke ya ebwa. Ebi tofutaka, bofutaka WC après 3 mois. 23 000 francs, papa Mabundu. Te, oh, mama, 23 000 te. 3 000 oyo eza mbongo ya Régie des eaux, eza na masone. Wana nani? Mbongo ya mai. Ipeke. Papa. Eza nani? Baye opesa facture ya mai na toilette. Bo balukanga te. Prêtre. Bonsoir, dit. Bonjour. Bonjour, boni. Oui, ça va. Problème ni? Bon, problème eza kaka namoni ntango mosusu bakokanga dalle, so bakangi dalle ezala mpe difficile mpo na bino. Tala kaka na monene no bakanga dalle, donc yo loba mambo yo oyeli. Kaka pesa monene no valeur, papa na ngai. Est ce que eza na sens mambo ozoloba? Pesa facture yango esali combien? Awa eza 20 000 ya WC, tofuta 20 000 WC, chaque porte 20 000, 20 000. Bo 3 000. 3 000 eza mbongo mai. Mbongo mai, yo nayebisaki yo nini? Makambo nga na oloba no, yo ozoyoka yango te. Eleka te, eleka lelo te, frère, nga na ke. Eza problème te, mais sala mpe bozwela biso solution, mon frère. Eza propre te. So na nsima yango eza parce que bandako mikolo ekomi mpasi, yango na ovanda a bosala bozwela biso solution na parce que bosala oyo bino bosala wana. Papa, bosala yango ezala bien, bobongisela biso WC. Jamais nga kozala na futela awa, nakenda kosala WC place mosusu. Est ce que eza na sens? Mon frère, en tout cas limbisa, omoni 6 mois yango ozokende, mais so okokisa ata 9 mois, tosala effort. So tokoki kotonga ata WC ya dalle te, parce que eza mbongo ebele kotonga WC ya dalle, ya facile te. So tokoki kotonga ata WC ya dalle te. Baporte eza ebele. Papa, yoka ngai mpe te. Nasoyoka yo olingi chaque fois omona saleté na nga, yo olaka kozwaka mpo na ndako na nga, okenda kobwaka yango, ozomona yango normal. Seke nde napesa temps toswa, yo omoni mabe. Oh, papa. Me nalobi bozela, toluka solution ya WC. So tokoki kosala WC ya dalle te, toluka ba WC oyo eyaka na babilokos, omona. Simu yango tosali. Tu peux disposer, quitte le lit. Okay, na poko faut tofuta. Tofuta, mais tozwa mpe solution, papa. Joli, yo wana posa motu na nga. Te, papa. Mpo na nini yo ozolinga ocomprendre ngai te? Oyo ngai nalingi, yo olingi osala yango te, mpo ani? Nasali suni, papa, ntongo. So moto aye na ndako, mpo ani yo obenga ngai mote na ya wana? Yo ngo bando ocréer relation na bato ya lupango, na bato ya quartier. Te, papa. Nde place na oboma yo, oki nde place na oboma yo. Ngai nde na ya na yo awa, oza mwasi na ngai, nalingi te barelation na bato. So moto aye, problème ya mai, problème ya courant, problème ya toilette, benga nga moko. Kota kuna ndako, kota ndako mpe nayebisi yo. Yo yaka, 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 yaka. Joli, oza mwasi nalingaka mingi, oyoki? Sala effort na lelo na pokwa okende pa Hilaire Ilunga. So osisi wana, oke pa grand frère na yo Arnaud Matadi le vrai. Sala effort ozwa bambongo wana, parce que yango nde moto esunga biso tofuta mbongo ya ndako. Nga alingi bongo te, nalingi bongo te. Oza mwasi na ngai, nalingi te. Omoni bango bana ba genre mobo ya ofina basi ya bato misu, nalingi bacomportement wana te. Merci, papa. Papa, olekelanga pa Léon de Chine na Jolu, ozwelanga ordinateur. Léon de Chine ye ordinateur ya mwana mpo aye amona nga. Kokombo. Au juste eza nini? Nazobengo 2 jours passé yango oyo numéro ozoleka te. Après obenga numéro inconnu ya la police. Papa, pardon. Okuta su nini kokomo na comprendre yo te. Nini ezolekela yo na vie na yo? Ozolela yo ozalaka boye te. Je dis ba une heure. Ba criminels bakoteli biso na ndako. Quoi? Ba criminels? Kokombo. Bazwi biso nyonso, bazwi papa mbongo nyonso, bazwi mama mbongo nyonso azwaki ya likelemba. Bazwi biso ba TV nyonso me bazwi mbongo papa azalaki nango me mbongo mama aleki na likelemba bazwaki nyonso. Bazwi biso TV, bazwi biso radio. Kokombo. Bon, nga nakumisi Nzambe na nyonso eleki oyo bazwi eza biloko mokili. Nga nakumisi Nzambe nde yo oza en vie na famille boza en vie eza lokumu ya Nzambe. Wana te, wana te, wana te, bila ngai, bila ngai. Kokombo. Bila ngai, wana te. Toyokanaka papa. Toyokana toyokanaka papa. Vanda nanu. Nga nalinga ko kokombe. Oza mwasi na ngai. Bongano toyokana, bongano tosolola, bongano toyokana. Nano tobimaka so tobalani. Oui, nayebi eza bongo kokombe. Nayebi. Kokombo. Nini lisusu kokombo bolela ebele boye? So motema mpe esala bien te nde ozolela bongo. Na balabala boye bato bamona ozolela kokombo. Pardon, explique nga na place. Mela ngai, mela ngai mpo alika ngai Nzambe. Moko ya bacriminele wana moko na ye moko bacriminele aforsaki ngai aforsaki ngai ti. Explique nga na bien, nazo comprendre vraiment te. Oyo oloba. Moko bacriminele asali nini? Aviolaki. Baviole. Papa na ngai. Ah, papa na nga. Papa na nga. Ah, papa na ngai. Pourquoi tu danses comme ça? Ah, c'est ma façade. Ah, laisse-moi te suivre. Ah, suivre toi moi. C'est Roume Samba. Ouais, ba réseau Mabundi. Toujours. Eh, mère. Papa Lupango ye. Ok. Non, non, nga na papa Lupango te, na mwana Lupango. Ah, mwana nkoyi aza nani? Aza nkoyi. Mwana ligorodo aza nani? Ah, ligorodo. Bongo mwana libanki aza nani? Libanke. Ah. Bon, nana se palais. Ah, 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 yo moto. Eh, nga moto azozwa ndako. Ah, pona palais wana. Pona palais wana te. Mais ça l'effort parce que Timothée Facebook na Maluku, le boss abengai nga déjà Timothée Facebook abeza na motu moko aza quelque part atindi ye mpona azwa parler ça l'effort obenda ngo. Yaka. C'est bon. Lakisa ye kasi, lakisa ye. Sala nini nada? Ayambi to ayambi? Oyamba te, Nzambe na ngai. Zala na kimia, tika na olela. Explique nga na. Tina niveau o Bellevue akoma oyamba telefone te. Problème yango eza nini? Eh kokombwe. Ata na WhatsApp o répondre ngai te. Yo sola na ngai. Tata na appel normal nada. Likambo nini yango bato basola te, bato babongisi bazwi conclusion. Problème nini yango ezala na couple te nada. Tika na kolela boye opesanga mpe mpasi. He kokombwe. Yango nayebisa ko eloko nyonso okoyebisa mobali te. Foza na basekret ya makambo mosusu. Eh? Sikoyo tala niveau oyo oyamba te. Seke asiliki na makambo wana oyebisaki ye. Eza likambo osiki, eza likambo ke tosololi toyokani. Il fallait pas oyebisa ye. Nakoka kobomela makambo te, aza mobali na nga, tokoli na ye. Est-ce que mobali mpenza bovivre na ye okoyebisa ye ke nakoki kopesa yo eloko wana te ti mokolo kobala nga? Est-ce que mobali bayebisaki bongo? Ezanga mpe façon toyokanaka nada. 14 ans de relation eza 14 jours te. Sikoyo ntango oyebisaki ye alobi ano nini? Alobaki eloko te, tokabwani kabila yebi ke mobali akei aobenga banda wana abengaka te, azobenga mpe normal, naobenge WhatsApp, naobenge boye, azoyamba ngai te. Mpo oyebisa ye ntango aza mosika bongo, fallait kozela ntango akoya oexplike. Tovandaki na ye nada, na explike normal, tovandi na ye nada. Fallait kosala yango, eza faute na yo. Toi mikolo si tokoli futa ba ndenge nini ya kogeraka makambo. Ofutanga nini Nzambe mpona nini? Nzambe alingi asalanga nini nada? Mpo nini ka ngai? Toka toli tobanda préparation libala makambo eyi. Eza buzoba na yo moko. Fallait pas osala ngo. Yo fallait ko garder ka secret wana. Olinga koyebisa ye te. Nakokoka te, eza moto na mesani na ye donc naza na problème na betela Fabrice te, nakokoka te. Mpo na ngai lona oyebisa yo. Continue kaka na ba message. Continue kaka na ba voice. Okomaka kaka meme si kokende koluka kota azali, kende oluka obondela. Ekomelinga Nzambe, nasali nini Nzambe? Kolelo nde yango nde sikoyo ozo esanga nde bien te, bakolelo esanga bien te. Fo ozalaka na secret na kati ya motema na yo, nyonso eza ya koloba na mobali te. Neti nga nada nakosala yango te. Mosolo olobaka mpo likambo wana ekomeli yo te na place na yo. Ozalaki na place nango, olinga ozala na place na nga boye, oloba otika nga boye. Olingi obimisanga mabe, olingi obimisanga mabe, mabe oyo moko osali omoni yango te, etake nga moto na oyebisa yo omoni yango te. Ah, okamwisa ngai, mais mpasi na yo eza mpasi na ngai. Oyo ngai nayebi soso osala yango esunga yo, esalo bien. Epesa ata numero na ebenga ata numero na mosusu oyamba. Pardon, moko azoyamba te, bopona ngai numero na ngai ayebi, yebi numero na te, mosusu akoyamba na numero na nada, pardon. Eh papa, namoni ndako, nasepeli nango, naa nanga prête mpo napesa mbongo parce que place nazali mpango batekaki, donc fait tolibere ndako dans une semaine awa. Eh, donc nasepeli na ndako, mais toilette namoni te, mpo ndako mpona kopesa mbongo fo toilette emonana nano. Oh, mais toilette eza, toilette eza epa na bango, epa na serum, epa na bango. Oh, toilette eza na ye, aza voisin na nga. Ka lopango to oyo okangami oyo nga aza voisin. Donc toilette kuna, kolala awa. Mais déjà bato nyonso omoni awa tovivaka bongo. Yo mo te, balocataire baza bavanda ndenge. Papa, moni moto apesa nga mbongo ya garantie oyo, donc aza moto moko très colérique. Mama, komitungisama te mama, toilette, toilette, toilette eloko moke. Toza na deux possibilités: soit osali na kati ya ndako, opesi papa mabundi, ake abwaki epai na biso. Nga nde nabwakela bato nyonso to yo moko ke kuna? Ye aza lokola faux septique, vidange faux septique. Naka mutuka. Mutuka si yango abengaka vidange faux septique. Mais mbala liboso namona lupango boye, nga nasali toilette, napesa papa lupango kobwaka. Place nano okóma te, mapake kwe elo na omona te, loba teke ezalaka te. Mobanga na meme. Oyo eza Kinshasa. Bandako eza mpasi, zwa omona bando obwaka chaque ntongo na kongolo ya bapo. Sikoyo yo asire nga bosala toilette. Tokosala toilette, et puis toilette kuta ya nani, noko na biso oyo aza na Poto, les deux jumeaux MK na Lover. Na Lover. Batie déjà toilette na conteneur. Mais oui. Dali tosala awa, mais toilette eza na conteneur. Ndeko na bango moko mwasi na États-Unis, Shoti Mapanda, mama Isa, abaki soki tu moza kotonga ta toilette moko ya deux niveaux. Wawa. Misusu bakokota na se, misusu bakokenda ndenge ya likolo. Ça va, na confiance na bino naopesa mbongo, donc namoni ke nazala bien, nazala kimia, makiele te, mpo nga nalinga na ngai désordre te, ke o boye asalaki boye, asalaki boye te. Donc na ye naopesa mbongo na ngai, nafanda na kimia, so mpe tokobima na kimia. Mo lupango oyo bato basali ba 10 ans, nga nde nabwakela bao bapo. Même Joel Ndeke Store, Ndeke Store lelo aza na Dubai. Donc même si moto oza na Angola, oza na Kisasa, olingi otinda mbongo na telefone ekende na Dubai, to olingi ovoyage, baséjour na yo, balakisa bisika basombaka babiloko, Ndeke Store Business, hein? Afanda awa, asinstalla na Dubai, aza mpe na Kisasa awa, Bato bafanda ya minene. Dauphin Peti, leki ya Maluku. Bafanda awa na lupango ozomona. Lelo bakoma ba patron. Directeur Alamba. Baza na Maluku. Asomba lupango na ye bauta awa. Ngam na bwakela bao bapote. Papa na ngai. Ah, papa na ngai. Ah, mama kobanga no te ngai nayebani na bourgmestre ya Maluku. Jean Epiana. Muze. Oh. Jacques Muze Mpiana. Mpiana. Oui. Ah. Jacques ah bon? Muze Mpiana, bourgmestre ya Maluku. Jacques Muze Mpiana, pas question. Ah bon? Nga nayebaki papier Mpiana te. Hey. Napesa ye mbote. Eh. Papa na ngai. Na ngai tuna, oza musicien. Olula ngai. C'est ma façon, c'est sa façon. Ye abotama boye. Nabotama boye. Mama, mbongo na nga makolo na opesi te. Toke tosala mokanda. Nauti epai ya président Samara, naombi na yo otala yo nano na ndako mpo na kosolola no makambo ekomeli biso. Concombre, ba criminels bakotele bango na ndako. Mokolo nini? 2 jours passés. Oh, yo makambo ekomi kaka okofanda kaka na TV boye, makambo kaka ya ba criminel criminel babukaki place ya boye, bakotelaki bato boye, au juste tozokende wapi likambo ya criminalité oyo, hein? Oh non, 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 trop c'est trop. Basuki sikoyo ndenge nini? Bon, Kokomba aza na la police, babiloko yango ya ndako ba criminel babotoli ba TV, ba telephone ya ba leki na ye, ya ba mama, ya ba papa, nionso ba botoli. Ba mbongo ekeyi, papa na bango ba beti ye azoki na mutu. Etumba na eh. Pasi vraiment makasi grande sœur. Papa ngo azoki munene. Azoki pota munene grande sœur. Eza vraiment grand pota. Ah Nzambe na nga. Mais kutu cocombre criminel moko abimi ye na makasi. Quoi? Concombre oyo ya mwasi na yo. Oyo na decidaki ya kobima na ye ti mokolo na kobala ye cancer. Ye wana bakomi mpo ba criminel. Eh! Nzambe lola mama bota ngai peke mwana ya mwasi. Mais sikoyo mwasi oyo yo moko ozolinga obimisa mbongo oyo yo osimba ye te, odesida ti mokolo kobala ye akomi femme legitime na yo. Ale ba criminel bafungoleli yo nzela. Ah, belle fille, ekosimba te. Ekosimba te, mwasi abongo leki nango okobala ye te. Okobala ye te. Napesa yo Joël Babaye, mwasi atonda, mwasi ya nsoto, mwasi kitoko. Nayebisi yo bala Joël Babaye, oboyaki. Omoni eloko suki oyo eza ba frappe ya Nzambe. Grande sœur, eza accident. Eh, eh, zela nanu Bellevue, zela. Zela nanu. Ozoloba accident wana sikoyo olingi oloba nini? Mwasi oyo ba criminel basakaneli. Ale yo ozo compter kaka obala ye. Na mboka nini esalama? Yaya. Bosali na combien d'années? Ya nalobi boye. Natuni yo combien d'années? Ba années eza na problème te. Combien d'années Bellevue yebisa ngai? Eza na problème te. Le problème c'est quoi? Oyo esali pa cocombre eza na volonté na ye te. Eza esalemi cancer. Namoni oza tshijingijingi ya mobali. Oza pena tshijingijingi ya mobali. Sia mwasi oyo yo ovandi na ye osimbi ye te. Ba criminels be basimbi ale yo olingi obimisa mbongo kebala ye. Ata papa na biso na sa mabele olinga te. Ata papa biso ndenge aza na sa mabele ayoka ngai mpe kena otoze leki na ngai abala mwasi ya bongo ekosimba te Bellevue. Ekosimba te Bellevue. Alobi boye yaya tika ba biloko ozo raisonner pona nga na Kokombo aza mwasi oyo nga nalingi mingi après nioso eleki eza ngo na eleki na ngo aza mwasi oyo nga na kobongisa nga na kobala eza accident grande sœur okoki kopesa nga jamais na bala Kokombo. Eh, ba criminel oyo bakotela ye bango ye banda combien batamboli oye ba viol combien basali na bandako ya bato ebongo soki sikoyo basala ba maladi na nzoto be bapesi mwasi na yaya kokomba kaka mwasi na ngai ngai na kobala kokomba nyonso eleki yo no oyebi bato bayebi yango te yaya eloko nini omona mpasi na yango grand sœur eh. Ko se deranger te mpo na yango grande sœur. Ngai pe ke omoni navandi boye nde makambo ekomi na ndaku na nga yeba ngo na eglise na bino bayebi dejà na eglise na nga bayebi dejà partout famille mobima da bayebi. Nga na bala mwasi na yo te emela ngo yaya. Mwasi nini? Oh. Mwasi nini? Mwasi criminel? Koko koko koko. Kokoko. Oui. Nazobima, bopesa bapona ke obwaka na obima. Nazobima, bosala noki te. Banda kala wana boye kowumela na ndako boye te. Oyo oza petit na nga nazwi eh. Ah, bon, eh, travailler na ye. Ye nde toba travailler na ye. Veya fongola na tala soki. Eh, ah petit. Yo ye ye makambo sika bafongola. Ma tika tika zela. Mama na na toke bino tongo po ifo na bima. Ça va kowumisa nde te. Eh, ok, nazoyela bino. Bonjour mama. Bonjour papa. Nazobima, naobima. Bopesa na boka bapo nazobima mama. Nazobima. Papa bokobima ngo tongo mboye zela nanu. Papa HD. HD. Oui, mon amour. Papa. Nazobima mama, bopesa te. Papa zela mobali na nga azobima azoya. Mais sala mbongo te. Tokende tokende mpe tokende makambo mosusu. Toala makambo. Tomona Dragon de la monnaie Serge Makila. Oui. Hein? Bonjour. Bonjour papa. Po, po. Nakende obwaka papa. Naobima, naobima te, naobima. Ozobima. Ngai micho nao nasali te. Bayaka kozwa poso deya bato balie po ebimi nde simoki obwaka. Na micho nao nalie eloko. Nakende na ngai. Non nalie eloko te patiente mo moke nalia nano. So biso tokei. Bino bosali sikoyo nani abwakela bino? Moto abwaka yango kaka ye ti. Nga pe na nga pe na na yo nayebi yo te. Oyo eza makambo na ngai ya yo te. Osala dal te na lupango oyo. Oyoki? Boza na droit solola solola osala yango ti ba 12 heures. Po nde na mwasi na ngai fo alambela nga fufu na lie nde après ti ba 12 heures 30 nakoyoka posa ya grand besoin ntango osala na bengi oyo obwaka. Force ta ko force tokende. Ah, babi zela 12 heures. Mais faites-vous attention. Oyo eza lupango na biso so na ye na faut ozala poli. Ba ba locataire na nga. Voilà, donc euh, petit. Ah, eza epa na ngai, faut oyokaka nde ngai. Oh. Yo moni lupanga ezanga ezanga wese obwakelaka bato ezomona moke. Oui. Obwaka nao masuba oyo comme ça oyo mosuba oya ozwa nsima. Bomesana mpe hein? Kala ezalaki boye mpo na mwasi apesa mpo boye oyoka soni me nalinga masolo na mwasi na nga te ntango akosenga jour wana mbongo ezalaki komesana te elengi ya kozwa mbongo mpo na kobwaka okomoloba maloba ebele ebele oh, n'importe quoi. Nini nga nasali Nini nga nasali oyo ekumisaka ngambo boye na nzoto akokanaka moto boye te moto boye te bakobingaka moto boye te mwasi moko na mwana moko oh! Mabundi papa na ngai oyebika hippodrome kala te oui hippodrome oui. Le vieux Mopao kwata lokola mana songa mbeli na hippodrome. Surtout kaka na rythme kaka ya papa mobimba ye. Okay. Papa mobimba ye. Papa mobimba ye. Papa mobimba ye. Papa mobimba ye. Ya lobaka ya frapaka twakokaka rie. Simba ye. Mais mon frère, c'est Moussamba. Ouais. Oyembi no mais ozwa ye te. Ah. Ozwa ozwa okoma te. Nini? Okoma te. Ah, mabundi. Papa na ngai. Kandi nga pena nabimisaka pena voix Koffi. Na elobeli na koyemba. Yo banga nakomi te. Okomi te mon frère. Yo ba nzembo nga na interpreta. Nzembo nini? Nga nasala nini vraiment? Nga nasala nini penza eh? Pona bonga na la vie. Mama bandimaka nga lokola baninga eh. Okoma te, motika na opesa nga kanda bilonga kobwaka pe suka bilonga. Yo yo omeka nga toni. Papa na ngai. Te yo omeka nga toni. Tika na bwaka ko. Mutu lokola docteur Joseph Mubiala. Na son excellence Didier Budimbu bandima nga na podium na yemba. Yesu bangaka na okoma te. Obwaka bantoba na oyo okeye nango. Mais nafutaka mbongo awa te. Obwaka susu atike bantoba na. Oh. Oh, yo yo omeka nga toni. Yo nga na okoma te. Yo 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 ata ata frère Patrice aba frère Patrice. Yo yo ata frère Patrice. Papa na ngai. Ata frère Patrice. Okomi kasi tika na bwaka. Te na boyi ke nango. Oh. D'ailleurs to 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 sola suite. Ah, na soka bon. Papa na ngai. Kobenga papa na papa na papa na ngai na bota, ngai papa na ngai na papa na. Ah. Baluka na ko ba ko ke na. Mon frère, mabe nini alobi wana? Ah, na bi ke na ngo. Ke na ngo. Eh. Ngana yemba na yemba na bisa na voix vieille ya quadra. Ah. Voix bana ya Dobolo King. Eh, vraiment ba petit yango vraiment quoi. Yo zo ba na koma te. Na bibi ma kende te, kende. Kasi oyo komi, oyo komi. Na bibi na bwa ko komi. Sute kende. Nde bwaka moko moko kee nango. Pas de problème, nabwaka ata oyo nazonga naki obwaka ata naluka ata kote mosusu nakobwaka. Nasana. Odopa ngai na mono ema. Ah, bana maluku flats hotel facebook tala bachambre gout kitoko na zone 4 balobi biso nyonso na mbongo mokie olali olamuki atika ku au au pour mon cœur. Bana Maluku, bana zone 1, 2, 3, 4, 5, 6. Balobi Flat Hotel, Facebook ebongiseli bino terrasse kitoko mpo na baanniversaire na bino, mpo na baceremonie na bino. Boya chez Boss Timothée. Aja kobelema. Flat Hotel Facebook pongi kitoko kitoko vraiment eh, kabwe eh, kabwe kabwe eh, kabwe ah, tikako bomanke. Nani iko hapa? Oui. Bonjour. Oui, bonjour. Nani iko responsable hapa? Nani iko responsable hapa? Nani responsable ya lopango? Ngai. Yo nde responsable. Toza na posa na yo monsieur. Lupangu numero 34 awa libaya yango na ye oyebi biso toza ba agent de l'ordre tolingaka mpe toyeba ndenge nini bovivaka awa na lupangu bozalaka ndenge nini donc eh, bien, bien. Bozalaka bien oui, oui. Nyonso eza bien. Nyonso kitoko. Ah, oh, mais oza na problème ya wese te apa wese to touche eza na mwa eyei te. Non, nyonso eza nango mwa bien. Nyonso eza mwa bien. Nyonso eza mwa bien. Bon, yo oyebi kaka baagent de l'ordre soki bakiti na kati ya ndako ya motu bayaka pamba te, bayaka na mwa subasima. Ndenge toza boye na parquet ya Kalamu, toza na dossier ya lopango oyo mpona informe bayebisi biso etant que ngai naza officier supérieur, babi na ngai nakita sur place na article 12 11 10. Elingi koloba nini? Elobi nini mokonzi? Elingi koloba ke lupangu oyo ezangi toilette, eh? Oui. Mokolo lupangu wana aza na droit ya kokangama 2 ans de prison. Bazala arrêté pa mokangami. Oui. Nani azobeta porte na boye? Papa na ngai. Papa na ngai. Papa na ngai. Voisin na ngai te. Ye voisin na yo. Bakonzi bakomoya susu awa. Te na ye awa awa ngai. Te na ye koluka ndako. Na ye na problème ya toilette awa. Besi, yo ozo intimide ngai? Yo ozosaka na ngai? Yo okanisi ndenge ovimba bongo ngai nazali moke bongo kobeta ngai? Maoyo eza bawatire. Keba na yo. Mokonzi, mokonzi, mokonzi. Olingo osima ngai na te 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 te. Yaka tofanda tosolola. Ya problème ya wese, toza na wese te nde baye mpo. Mais eloko moko eza normal te. Ozofandisa balocataire na kati ya ndako. Bazangi place ya kosala zongo. Eza normal. Ngai Frédéric na ye wana nazoloba mabe. 2 ans de prison. 2 ans de prison lokola lupango ezangi toilette baza na 2 ans de prison. Ngai nabiki mama service habitat. Habitant wapi? Habitant eza makambo ya ndako. Omoni koyebi eloko te. Kasi ndako habitat. Bongo habitant koya. Mokonzi eza problème ya service d'hygiène te. Oyo eza service ya renseignement. Eza problème ya service ya bloco te. Bloco te. Toye na renseignement ke toye kokanga nde mutu oyo aza responsable. Donc pourquoi yo oza responsable? Ya tosolola, tosolola, tosolola moko. Papa na ngai, tosolola. Tosolola pe bien. Po naza na bandeko na ngai Alain na koya nde pena na camarade ya awa. Pepe. Tozalaki na ouais Ige Matangi mpo na mariage na ye kala te bazobalana na mwasi na ye. Oui, natiaki nkombo na bino, natie nde oyo oyebi nde biso nyonso tu tozalaka. Natie nkombo ya Patrick Loso Tekasala na Merlin Matangi, natie na Arnaud Matadi le vrai na Alain Brian Nzita. Sans oublier Hilaire Ilunga na Big Boss Kaila, bango mpe bakozala na mariage. Po tobai faut tosala moninga na biso quand même surprise ya bien. Ouais, wase tomonaka na pokwa. Comme ça ntango nakoya obakisi bakombo ya bato mpo ngai naa na liste. To préparer nde cadeau ya bien. Moninga abali tosali mpe surprise ya bien. Bonjour madame. Bonjour. Uh, bino nde abokota elobi na buta wa. Eh, nga nde nakoti awa. C'est gentil hein. Nga HD nickel hein. Ah, chanter nga simi. En tout cas vraiment à chanter nasepeli makasi vraiment. Ozalaka yo moko? Bon, pour le moment naza na nga moko. Eh, yo mwasi kitoko beka yo mwana ndako. Eh. Bon, nga mpe ça fait déjà moins euh, ba 6 mois yango ya naokende navanda awa. Eh, merci nasepeli eh. Osepeli? Osepeli? HD naotuna yo osepeli kosimbanga te kosimbanga te HD kosimbanga te ozwanga mabe eh HD yo na lopango olinga ngai nasolisa bato te papa mabundi wana ekopesa farti oyo osilikaki sikoyo yo na mwa mwasi oyo bosolani mama Mama, oye lopangu sika. Tala nde bato bao vivre a mona na misu. Toza na mobali toza etula oyo ya ngai te. Omoni HD bien privé na ngai Jolie Ipeke. Okoti na butu na tongo otalisa mobali na Jolie. Jolie. HD. Kota ndako. Kota ndako HD. Kota ndako HD. Mbala no suka pe ya liboso. Namona yo osolisaka bana basi na lopango. Kaka ndenge olingaka te ngai ipeke nasosa bai mai ya lopango yo mpo osolisa mutu te kota mama tala mbala suka mama mbala suka ashte kota ya ndako kota na kota te yo nde kota mama tala mbala suka mbala nanga balokota ndako yo lokola kota kuna oyeba nga na yo mama aloba na yo zo yo zo zo nini yo osalela ye esenga kolinga ye Tala mama keba na yo omoni abeti nga mbata mpo na yo na lopango nga na lopango na otya ma alaise omoni nga abenga nga jiparane donc aza rancune ezalaka ma mibali nalingaka jete ya bien privé na ngai keba yoka soni mama Obenga liboma. Mama, oyo lopango sika tuna. Tuna mama. Tuna lopango. Mwana mwasi bato nasali eloko moko te. Keba mama. Tika ye nasali eloko moko te. Jolie nini yango mwasi na ngai bebe. HD. Yo jour wana ekutanga na telefone nyonso na cousin na ngai Nixon Ngoi. Oyoba otie litoyi oyoki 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 malgré aza cousin na nga osilikaki. HD. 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 Omoni naza wana otya na misu te kaka nini alobi mama kotya ya ngai misu te naozangisa maloba mba suka mpe mba liboso hleleka kota hleleka. Mokeli na bato onema o onema e onema e. Voilà, tobeti.